Mboka oyo ezangi banzela ezali mboka ya kokufa. Na yango président de la République Fachi Beton akoki kolela bana mboka azali kosela biso banzela moderne, azali kobongisa banzela mpona faciliter déplacement ya population, booster économie locale pe mpona améliorer la sécurité routière. Na yango asali banzela ebele. Émission na bino misala ya Fachi tozali awa mpona kolakisa bino partout président de la République azosala misala na kati ya République démocratique du Congo. Ndakisa awa na ville province ya Kinshasa toza na route rocade oyo ezwi kobanda Mitendi ti na aéroport ya international ya Njili. Réhabilitation ya avenue Kulumba na Masina, réhabilitation ya Allée Verte na Ngalema. Banzela ezali ebele o mokonzi ya mboka asali biso na ville province ya Kinshasa elongo na ba province nyonso ya République démocratique du Congo. Désormais bobanda kozango awa na FM télévision partout misala ezali kosala.